Tokolonga ndenge nini oh, bitumba eza makasi tokolonga ndenge nini oh. Epai bana bakobeba eh, telema bondela Yesu aza na bomoi. Eza makasi tokolonga ndenge nini oh, bitumba eza makasi tokolonga ndenge nini oh. Eh, telema bondela Yesu aza na bomoi. Mbutu moi ye o mama ye mama nalobi mama ye telema bondela tolo na se butu mpe na moi kolemba te mama telema bondela. Na ntongo lelo kitisa mitema ye ozane papa na ngai nayembeli yo ozane na ntongo lelo kitisa mitema ye ozane papa na ngai nayembeli yo ozana ye na ntongo lelo kita ozale ozana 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 yemba ozana ye oh yemba ozana ye yemba ozana ye yemba ozana ozana yemba ozana ye yemba ozana ye yemba ozana ye yemba ozana ozana yemba ozana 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 e papa na ngai nayembeli yo e ozana e papa na ngai nayembeli yo e ozana e na ntongo lelo kita yosala ozana e papa na ngai nayembeli yo e ozana e na ntongo lelo tosanzoli yo e ozana e papa na ngai nayembeli yo e ozana e na ntongo lelo tobeleli yo e ozana e papa na ngai nayembeli yo e ozana e na ntongo lelo tozoluka yo ozana e papa na ngai nayembeli yo yemba ozana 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 yemba ozana e yemba ozana ye yemba ozana ozana yemba ozana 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 yemba ozana e yemba ozana ye yende papa na bana ye yende mopesi na kimia ye yende mobali ya libala ye yende mokonzi na kimia ye yende totyela motema ye yemba ozana ye yemba ozana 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 ozane papa na ngai nayembeli yo e ozane papa na ngai nayembeli yo e ozana e na ntongo lelo tobeleli yo e ozane papa na ngai nabeleli yo e ozana e na ntongo lelo kita yosala ozane papa nanga nayembeli yo yemba ozana oza yemba ozana ye oyemba ozana ye otombola ozana ye peleme kumisa ozana ye biso tosanzola ozana ye biso totombola ozana ye biso toyembela ozana ye biso tolobela ozana ye biso tosolola na ozana ye sopa mitema ye sopa motema ye sopi mitema ozana sopi mitema ye biso tosopi mitema ye kolo na ntongo lelo yo ye biso tosopi mitema ozana ozana oza yemba ozana oza yemba ozana ozana yemba ozana ye yemba ozana ye tombola ozana ye oh sanzola ozana ye mayala ngombi ye yemba ozana ye mayala ngombi ye yemba ozana ye yembela ozana ye mayala ngombi ye yemba ozana oza yemba ozana ye yemba ozana ye yemba ozana ye. Yemba ozana ye. Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Que le Seigneur vous bénisse partout. Oh, bozali, dans le monde entier, bozola nanga. Nous sommes à www.tolonase TV. Ici à Tolonase, bien-aimés dans le Seigneur, nous nous rachetons les temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Quand on dit Jésus-Christ revient bientôt, bato ebele bamonaka on dirait peut-être toza na eloko ya kosala te, bien-aimé, toza na eloko ya kosala, mais mosala na biso nde yango oyo, oyo Nzambe na lola aza kobatela biso, oyo Nzambe na lola aza kobombela biso, oyo Nzambe na lola aponi mpo na biso. Yango ntango nyonso tolekaka liboso na bino eza mpona kodéranger bino te, mais mpona kobeta sonnette, mpona kobeta sonnette, koloba ete ndeko, kolala te, lamuka, mpo ete Yesu Masiya aza na nzela, aza na nzela. Esengeli tozala réveillé. Tobosana te, le 14 au 18 décembre, toza na milulu minene ya Tolo na Se, esika bamama basanganaka, bapelisaka bakoni, esika moto ebimaka. Bible elobi esika mibale misato basangani. Mama Charlie Malula, oyebi ndenge ezalaka, moto ya Nzambe ekitaka. Besengeli na yo oya na. Bien-aimé dans le Seigneur, bolimbisi, mutu ndeko azokɔta na ligne, ayebi te ke toza en ligne. Boyebi ndenge nini elekaka. Mama Charlie Malula, Nkolo Yesu akozanga te kopambola biso bisika nyonso oyo tozali. Tozobenda makanisi na biso na ntongo ya lelo, bien aimé. Motu akateli yo mwa lipa, motu apesi yo mwa 1 euro, motu apesi yo mwa 2 euro, motu apesi yo 100 euro, motu apesi yo 200 euro, motu akabeli yo eloko, bien aimé, okozala na esengo ya kobenga ye mpona kosenga ye merci. Ebongo na ntongo ya lelo, ngai na oyo tokoyebisa motu oyo apesi biso pema na bomoi. Bien aimé, eza na importance ebele na bomoi na biso. Tokokende koyebisa ye nini? Ma Chantal Maveka, soki koyebisa ye kaka te ke aza malamu. Mama Charlie Malula, tozopusana ya solo na présence ya Yoshua ya Mashia, tozopusana na présence ya Nzambe amema, tozopusana na présence ya Nzambe ya Kalambai. Tozokende koyebisa ye quelque chose na ntongo ya lelo. Bien aimé, bongama esika ozali, banda komatisa masanzoli na kati ya motema na yo. Soki ekotinda yo oyembela Nzambe, yembela Nzambe. Soki ekotinda yo, bien aimé, ofukama na se, ofukami na se. Tozosala prière ya kati ya motema. Bible elobi mokolo yango, telema mpasi elekaki na bomoi ya Anne, telema amertume etondaki na kati ya motema ya Anne, ya mbanda na ye peni na kofinga butu na moi, Anne akokaki lisusu te. Bible elobi e abandaki kosala prière, mais maloba na prière wana ebandaki koyokana lisusu te. Esengaki kutu même sacrificateur Eli asala confusion mpo prière wana tellement ebandaki kaka koningisa ana monoko mpo ete akomaki na suka. Bien-aimé dans le Seigneur, esika makasi na biso bato ya mokili esuki, esika mayele na biso bato ya mokili esuki, esika ya Nzambe ebandi. Soki omoni na prière Nzambe azokosalela yo te, Nzambe azoningisa maningisa ya lola te, bien-aimé, changer façon ya koluka Nzambe. Sala offrande, offrande oyo ekoningisa lola. Soki omoni na offrande, bien aimé, Nzambe azosecouer yo kaka te, bien aimé, changer système ya koluka Nzambe. Loba: à partir ya lelo, nakobanda kaka kolala na mabele ngai ti Nzambe akotindela ngai eloko oyo ngai nazoluka. Soki omoni kolala na mabele ekoki te, bien aimé, matata na ngomba Luzizila. Soki omoni na ngomba Luzizila esimbi te, bien aimé, bondela kaka te na kati ya motema, prière ya Ana, po ete Bible eyebisi biso: l'heure est venue, il est déjà venu, car le vrai adorateur adoreront le Père en esprit et en vérité. Nzambe aza na posa motema na biso, molimo na biso, bien aimé, nde esanzola ye, ezala disponible na koluka ye. Bien aimé dans le Seigneur, tika Nzambe apambola, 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 apambola ya ngai nina bote. Nzambe apambola, apambola, apambola. Nazomona awa ndeko Karine Ester de la Promesse, Nzambe apambola. Ndeko Keina Shasha, Nzambe apambola. Mayala Ngombi, Nzambe apambola. Mama Charlie Malula, Nzambe apambola. Shibida Bibish, Nzambe apambola. Babien-aimé nyonso apambola. Ya ngai famille Katamba, esika bazali, bakatamba nyonso oyo baza na monde entier, Nzambe apambola bango. Nzambe apambola bamatunga nyonso oyo baza na monde entier. Nzambe apambola yanga mama Chantal Marie Kanga, Nzambe apambola. Pishalina, Pishalina ya yo kaka moko oyo Nzambe apesa yo, Nzambe amona ye na babana na biso esika bazali. Loboko ya Nzambe ezala mokuse te mpo na koyeba kopambola bamesongolo nyonso esika bazali, bamayala nyonso etu esika bazali. Loboko ya Nzambe nasengi ezala mokuse te mpo ete ebatelama bota na biso, ebotela balulendu nyonso esika bazali, balulendu bazwa ngolu ya Nzambe na kowuta na lola. Lola efungwama na faveur na bango. Bien aimé, tozopusana vraiment ya solo na présence ya Nzambe. Tozokende kosenga ye kaka merci pendant ta 2 minutes. Tozokende kosenga ye merci mpo ete bolamu ya Nzambe eleki ebele. Topusani na présence ya Nzambe, tombola ye mpo ete aza na bomoi. Loba na ye: "Papa, merci." Loba na ye: "Papa, ne fils, merci. Naye kosenga merci epa na yo, naye kosenga merci epa na yo, naye kosenga merci epa na yo." Bien-aimé, kende kosenga Nzambe alola merci. "Papa, naye kosenga merci epai na yo. Ya solo, mokonzi, na comprendre kolala kolamuka eza habitude te. Na comprendre, mokonzi, kolala kolamuka eza habitude te. Nzambe, ngai nde nani, Yesu Masiya, mpo ete yo opesaka lisusu bomoi na ntongo lelo, mpo ete yo ndima, Nkolo, parmi bavivant ngai mpe bakonte ngai, nafuti eloko te. Nzambe na nga, yango naye liboso na yo na peuple na yo. Nzambe, toye koyebisa yo kaka merci, toye koyebisa yo kaka merci." Bien-aimé, dis merci, dis merci, dis merci. Oh, kokanga motema te, kozanga maloba te na kati na yo. Aza malamu, Nzambe oyo. Bien-aimé, balekaki biso na mbongo, balekaki biso na mituka, balekaki biso na kitoko, balekaki biso na nyonso. Babotami lelo, bien-aimé, basali ata lisumu te, kasi mokonzi apermettre te bango bavivre. Apermettre yo, apermettre ngai po te tovivre. Bien-aimé, esengeli tozala reconnaissant, esengeli tozala reconnaissante. Tokende kosenga merci. Oh, nous te disons merci, Seigneur, merci Seigneur, nous te disons merci Seigneur. Merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, nous te disons merci Seigneur. Bien-aimé, kende kosenga ye merci. Mama Chantal Kanga, kende kosenga ye merci. Mama Chantal Marie Kanga, kende kosenga ye merci. Kende kosenga ye merci, mama. Pusana na se na makolo ya Yoshua ya Mashia. Pusana na se na makolo ya Nzambe ya mema. Pusana na se na makolo ya Nzambe ya Kalambai. Mama Charlie Malula, kende kopesa ye merci. Kende kopesa ye merci oyo kouta na kati ya motema. Mayala Ngombi, ma petite sœur, kende kopesa ye merci. Kende kosenga ye merci. Ye nde moto apesaka, ye nde moto azwaka. Ma grande sœur chère, ma grande sœur chère Jol, mama Yalos, kende kosenga Nzambe merci. Loba: "Papa, merci po ete yo olamusi nga na libota na nga. Papa, merci po ete yo ozobomba biso na se ya loboko na yo. Papa, merci po ete yo ozobatela ngai, Nzambe na lola." O Nathalie Ikoli, pusana na présence ya Nzambe. Yo moto Nzambe asali yo ngolu na ntongwa lelo, oye liboso na Nzambe. Ndeko Bibishi Kaibisa, o mpo oloba na Nzambe wana merci, ozala reconnaissant na présence ya Nzambe. Ma Chantal Maveka, pusana na présence ya Nzambe. Loba: "Papa, merci, merci pour la santé, pour la santé de mes enfants. Merci Adonai." Na ntongo lelo, bien aimé, misusu balamuki surpris, bana bazolela bamama, bamama bazolela bana. Bien aimé dans le Seigneur, bamama bazolela bana. Bien aimé, bapasteur baleli bandimi, bandimi baleli bapasteur na bango na ntongo na lelo. Bien aimé, bamisusu balamuki surpris, alalaki na moto na mopanzi na ye, alamuki te. Alalaki na moto na ndako, na chambre elandi, alamuki te. O oh, bamisusu bazolela. Bien aimé, babimaki lobi, bazongi te, kasi ngai na yo toza na nzoto makasi, Nzambe azobatela biso. O oh, ma Chantal Maveka, soki tokopusana te. Jol, mama Yalosi, soki tokopusana te. Mama Chantal Marie Kanga, soki tokopusana te, soki tokopusana na présence ya Nzambe te. Mayala Ngombi, soki tokopusana te, ekozala pasi mpo na biso. Tokende kosenga merci. Loba: "Papa, naza kosenga yo merci, naza kosenga yo merci, naza kosenga yo merci." Ndeko Louise, loba merci, loba merci, loba merci, loba merci. Louise Kabuya, loba merci, loba merci na Nzambe. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Oh, Nune Michel, Nune Michel, loba merci, loba merci, loba ne fils merci na Nzambe. Pichalina Epane, Epane, loba merci, loba merci. Epape, loba merci na Nzambe, loba merci. Loba: "Papa, merci, ne fils merci. Nasengi yo kaka merci na nyonso ozosala na bomoi na nga." Boni boni, bien aimé, toyaka na bango po to nzela moko, tomelaka na bango. Na nganda moko, bien aimé, tobinaka na bango, mais Nzambe ajuge bon ete bango bakende liboso na biso. Nzela bakei, bien aimé, biso mpe tokokenda yango, mais bango baprécédé biso. Tala na mopanzi no na gauche, lobi ozalaki na nani na kote na yo? Tala na mopanzi no na droite, peut-être maladi oyo abelaki yo, kutu obelaki oyo eleki yango. Peut-être maladi oyo abelaki yo, mpo osi obela yango, mais yo Nzambe aépargne yo, akausi nyonso na bomoi na yo. Aza kopesa yo kaka bomoi ntango nyonso. Tant chaque matin aza korenouveler bonté na ye na bomoi na yo. Est-ce yo oza malamu ya solo? Oleki motu azalaki pembeni na yo na bolamu? Oleki ye ata na bambongo na banki te? Soki balobi batanga bato oyo babwaka bakombo, bien aimé, babwaka bango, basalela bango même banzembo ya mibimba, ba, ba, basakana na mbongo, bien aimé, basakana na bilamba, bavanda na bamusicien ya minene oyo ta mosusu ngai na oyo topesi nanu mbote te, oyo tobengaka na mokili na biso. Soki toyi totala bamère Malu lelo, bien aimé, j'ai pensé beaucoup à cette maman, j'ai pensé beaucoup à elle. J'ai pas compris, depuis le matin je pense à cette maman. Oh, bien aimé dans le Seigneur, mais Nzambe asali eke aprécédé biso. Ebongo ngai na yo, bien aimé, tolekaki mère Malu na nini? Bien aimé, tolekaki ye na kitoko te, tolekaki ye na bolamu te, tolekaki ye na mbongo te. Bien aimé dans le Seigneur, tolekaki ye na eloko te. Azalaki parmi bato oyo abandaki mpe kosunga bato, azalaki na motema monene ya kosupporter bato, mais Nzambe andimi ete ya précédé biso. Ma Chantal Maveka, oliaki na ye jol, momelaki na ye, osololaki na ye, obengaki ye grande sœur, mais lelo Nzambe andimi ye ya précédé biso. Mama Marie Chantal Ekanga, opesanaki na ye mboto, osololaki na ye, mais lelo Nzambe apona, asepela ye akende, biso totikala. Toza malamu te koleka ye, bien-aimé. Eza ngolu, eza ngolu, bolamu ya Nzambe likolo na biso. Yango ntango nyonso esengeli kolobaka merci. Bien-aimé, loba merci. Lelo nakosenga eloko te, lelo nakotelemela milimo te. Lelo tozokende kozala kaka reconnaissant, parce que Nzambe alingi asala motu moko bolamu. Nzambe alingi asala motu moko bolamu na ntongo lelo. Nune Michel, Nzambe alingi asala motu moko bolamu. Ma Chantal, t'as beaucoup pleuré, komi fatigué na vie. Jolema olobi: "Pourquoi ça répète toujours dans ma vie?" Olobi: "Nakomi na suka, nazokoka lisusu te. Nga Mayala Ngombi, nakomi na suka. Nga Chantal Maveka, yango nayaki kotika bato." Okomi na dégoût ya vie, mais nalingi nayebisa motu moko, nalingi nayebisa motu moko: l'heure est venue, il est déjà venu, car le vrai, les vrais vrais adorateurs adoreront les pères en esprit et en vérité. Ouvre seulement ton cœur, ndeko Prida MB, la nature. Ouvre seulement ton cœur, la nature. Ouvre seulement ton cœur, la nature. Ouvre seulement ton cœur, la nature. Tikela ye esika oyo esengeli na ngwende na ye. Fongola motema. Jolma Mayalos, tikela ye esika oyo ebongi na ye. Mayalos Jolma, fongola motema yaya, tikela ye esika oyo ebongi na ye. Mayala Ngombi, mibwaka na se na makolo na ye, loba: "Papa, je suis fatigué, je suis dégoût de ma vie. Vie na ngai, vie na ngai, vie na ngai, nalembi yango. Nazomona yango ezotourne, nazomona yango ndenge ezobaluka, ekeye, ekeye, ezongi. Tokomi na fin de l'année, tu as dit quoi pour moi?" Oh, na basaka ya mama, est ce que eza na mutu moko na tongwa lelo? Mama Charlie Malula akoki kopose question na Nzambe, aza wana korépondre yo. Jaune mama Yalos, est ce que mutu moko na tongwa lelo akoki kopose question epa Nzambe amema, Nzambe akalambai, aza wana korépondre yo? Est ce que mutu moko na tongwa lelo akoki kopose Nzambe question? Tuna ye: "Papa, loba, tokomi na décembre, tokoti déjà 2019, olobi nini mpo na nga?" Est ce que mutu moko akoki kotelema? Bien-aimé, telema, telema esika ozali. Bien-aimé, zwa kanda ya molimo, banda kotourne ata na ndako na yo. Ale, banda kopose baquestion. Nga kutu na koyoka te. Banda kopose Nzambe baquestion, yo kozwa biyano. Bien-aimé, okobenga nga. Bien-aimé, okoyebisa nga, okozwa biyano. Baproblème nyonso to ya badifficulté, baproblème nyonso tozomona mutu nango na makolo te, oyo nyonso ezobandelama na bomoi na yo, oyo nyonso omoni ke na niveau na yo okoki kogérer yango te, na niveau na yo okoki kozwela yango solution te, na niveau na yo, bien aimé dans le Seigneur, banda kopose ye baquestion, banda kopose ye baquestion, banda kopose ye baquestion, banda kopose ye baquestion, banda kopose Nzambe amema question, banda kopose Nzambe akalamba ye baquestion. Bien aimé, banda kopose ye baquestion, banda kopose ye baquestion. Esika yo moko ozali, oyebi esika yo moko ozali, oyebi na position nini oyo oza nango. Bien aimé dans le Seigneur, banda kopose ye baquestion, banda kotuna ye, loba: "Papa, pourquoi boye? Pourquoi nazomona boye? Ngai Charlie." Malula, pourquoi nazomona boye? Ngai Mayala Ngombi, pourquoi nazomona boye? Pourquoi nazomona boye? Ngai Jaune Mama Yalosi, naza na posa nakende boye, mais j'arrive pas. Est ce que eloko oyo nazolinga nasala eza volonté na yo to eza volonté na yo te? À chaque fois soki nalingi natya pa, nazomona ondire nazozonga nsima, mais soki na se contrôle bien, eza nga te motu nazongi nsima, nazosentir ondire, oh, force moko ezopusa nga. Est ce que c'est toi ou bien ce n'est pas toi? Ngai Charlie Malula, naza na besoin na yo Nzambe. Banda na bandaki kotuna question oyo, namoni ozo répondre nga te. Naye lisusu na ntongo lelo kobeta porte epa na yo. Yanola nga na likambo oyo po ete naboyi kosala sentiment na nga. Naza na posa na yo ngai Chantal Maveka. Naza na ba question ya kotuna yo nga Prida MB. Naza na banda kotuna Nzambe alola ba question. Banda kotuna Nzambe, akokamwa ba question. Banda kotuna ye ba question yo moko, bien aimé, oyebi ba question na yo. Pe ntango kozwa bolimbisi, bien aimé, mwana akotaki na ligne. Banda kotuna Nzambe baquestion, bien aimé. Banda kotuna Nzambe alola baquestion. Banda kotuna ye baquestion. Banda kose poser pa na ye. Banda kosexposer pa na ye. Fongola motema po te ayebi baposa na yo. Fongola motema po te ayebi baproblème na yo, ayebi mitungisi oyo ezotungisa yo. Aza Nzambe asondaka mitema, aza Nzambe akotaka ntina profondeur ya pensée. Ayebaki yo avant ke yo osalama. Ye moto atiaki yo na libumu ya mama na yo. Banda kose poser baquestion, banda kopose ye baquestion, banda koprésenter ye na plateau, bien aimé. Banda koyebisa Nzambe makambo ezotungisa yo. Nzambe alingi akota likambo ya motu moko na ntongo lelo. Nzambe alingi abundela motu moko na ntongo lelo. Nzambe alingi alongisa motu moko, Mayala Ngombi. Nzambe alingi akata likambo ya motu moko, mama Chantal Ekanga, Prida MB. Nzambe alingi alongisa yo na ntongo lelo. Tu as beaucoup souffert, bien aimé dans le Seigneur. Oleli mingi na vie na yo. Temps ya kobuka ekoki, bien aimé. Yo lonaka kaka na vie, yo lonaka kaka na vie. Bando banda kolona, otikala kobuka te. Banda obanda kolona, bien aimé, otikala kobuka te. Me nayebisi yo na ntango ya lelo na to.